Ngai. Ezala omoni ngai na oyo nyonso nasala neti na Koffi Olomide, eza na motu moko to akosala nango na ndenge. Donc eza bamakambo moko boye, parce que viake mpe na suka akosala yango su te, parce que omoni avion ate mati suka nango, fo esala fo ekita kaka, ye atambola na piste, bato bakiti, bakeke, bapale na bango. Yango moni siko vie place akomi, ozomona teke na ta moko boye ka ya mokie, bamakambo nyonso komolanda ye. Quartier Latin ezobozi Koffi leader akoyemba, mais idéologie nayebi sio na makambo ya kese, eza mama idéologie. Donc mutu na nga natya yango na place nde omoni lelo baquartier Latin, nde omonaka bango tu wana ozolanda basoleil. Nga nataka bango te, ozoba makambo wana. Nga alobi nde bamakambo eza bavérité ke soleil Koffi abanda kokushe bango, akokushe basi na bango. BBC amonaki sirène, bagibson, bango tu. Bon, oza sire, bakondima makambo ndenge wana, ozo comprendre, bakondima yango te parce que bayebi ke bakoloba yango te. Ke yo nde ozosala makambo mpo kaka batalaka yo. Nga batala ngai, oyebi mbula nga babanda kotala ngai. Nga azoloba makambo eza sincérité oyo nga moko nazoloba. Oyebi combien de fois Koffi olobi natindi bato bacorrompre nga? Combien de fois yo ndenge oza, Koffi atinda bato wana? Bacorrompre nga, oyebi combien de fois? Parce que nalosala yango na biti te. Makambo naloba, naloba yango na biti te. So yaki na biti moko boye nde na minute osi na change deya maloba na micro na yo ozolanda. Donc c'est-à-dire oyo nga na banda koloba et puis nazoloba eza mpona makambo ya koéclaircir bato, bacomprendre nini ezalaki na nini ekoma. Ozomona Koffi Olomide asali, adétruit mokili trop, ozo comprendre, adétruit mokili trop. Mais oyo bakondima ngai te, bamona, batala, basort. Adétruit mokili. Tala masa nanga Bouro Mpela, alongi na quartier la te combien de tours, combien de fois? Mais na quartier latin, Bouro moto alaka lokola lumière mpe image na biso, ozo comprendre, Bouro Mpela wana. Mais tala fine ndenge ezokende. Jordan Kusa ye wana se retrouva kuna na baatlanta kuna na États-Unis. Signé baautorité na baconférence de presse. Aza mutu na ngai, ekende bien, esenga kaka na studio, ocomprendre. Courage ya bamakambo nga naosola, bato bakanisa te ke peut-être ezalaki zobo eza zoloba boye mpo peut-être na biti moko boye, mpo soko na biti nde na minute oyo osi na change maloba. Donc monta tout ezoya. Change te. Nakochange yango ndenge nini? Parce que eza makambo ata oyo Nzambe atie, Nzambe abimaka momisa zobo ozimbisa makambo oyo, zobo oziloba boye, ocomprendre, nazo biso vérité. Lelo baaristote, bana Koffi bakenda. Tunanga, nayebisa yo, ozolanda Aristote aza wapi, Mino aza wapi, baroki baza wapi? Donc Koffi, c'est-à-dire moni babiloko aza nango, yayaka mission na mokili ya kodétruire. Oyeba ndoki oyo balaka te, babota mpe na limwa, mama abimi na ye, asali, abandi kokola mpe akomi osala sikoyo bamakambo na ye. Donc ye ntina famille ne abongisa ata mutu moko te. Vejoniko ata yebisaka lupanga, vejoniko, vejoniko ana lupango wapi? Afaka bien wapi? Afandaka ti lelo pa mama na bango na Mbinza. Vejoniko ana lupango na famille ya Koffi, moto abongaka te. Ye moko. Ye moko, parce que eza vie oyo abuta nango deja na famille na ye. Aza demo, abotama na libuma mama mi, azwaka elima, komprenaka te mama mi abota elima Koffi. Donc ayaka na mission ya kodétruire bato. Tala na famille na ye na abonga. Omoni makambo na oloba no, oyebi bitumbanga na nango. Koffi azobundisa nga spirituellement, aobundisa nga physiquement, parce que nayebi ye. Yango moni mabe moko te ekoma wa, ocomprendre. Donc awa mpa na nga eloko moko te, nga naza te ke nayaki mission moko na quartier la te, nayembaka yembaka naka mosika na Koffi te. Nga azalaki enfant chéri ya Koffi Olomide. Bamisie wana afo bakutana na nga, zobosi bapesi barapport mpa na nga, nga nani nasoli na Koffi, ocomprendre. Donc nga nde nayebi Koffi. Ndala biso eloko moko, eloko wana otuna yango misie na bino oyo soki nani wana se compare na Ferre. Zela eloko wana, otala yango mpe mpa na ye, et puis otala yango mpa petit Sindi. Naopesa bino preuve moko yaka misato, mokili mobima botala yango. Ezalaki avant comme enfant chéri ya Koffi, il faut zana eloko wana. Yango na olakisa, ozala longola veste, zela te. Tika biloko. Oh, zela po comprendre. Oyo omema bangamba pamba, oyebi ke jour okende Congo esalo mabe. Tala eloko, caméra ya kofilma, moni yango, benda yango. Mami wata. Fally aza nango mpe amaske yango, atya yango bapiodi liboso boye. Cindy mpe aza yango na mokongo na ye, parce que biso oza bana oyo après ngai Fally moto akona kokota na kati ya temple ya vie. Après mwana na Cindy moto akoma kokota, aza na eloko oyo ozolanda yango. Yango ozwa yango bien, okomprendre. Donc yo mpenza ondimaka no mpenza kozalaka na kisi ya Kofi mpenza? Nazalaka na kisi te, ezalaka baerreur, mpasi tozokola. Nazalaki na posa nayeba, nakoma na succès, nazalaki na choix te, fai nandima nyonso bazoyebisa ngai. Bima mwana moke kizengi. Nabima kizengi ya Na makambo ya Kofi, yo kota yango, yo kende omemba batata. Yo oyebaki makambo nalakisi yo sikoyo. Banda kozala nango, oyebi ngai te. Ozolanda makambo ya papa André wana, alobi katindi mo wana mo porte parole, soki mwana moko mabundi makasi ataki chemise moko boye lokola bataki mbangi te, mwana moko boye ya mabundi bwa mwindu, mutu carré boye lokola g de 6, nayebi komona ye te. Atindi ya bankenga na télévision, nayebi bake na morgue, komba papa André, bayebi yango te. Papa André bayeba yango te, batuna question na Félix Wazekwa. Papa André mpona aza Papa nde azalaki papa banosala na moko biso bapeti ya baleader, ata mwana na Sankara Papijo. Bon, makambo nakobimisa te mpo ngai nazoba makambo oyo ya ngai. Ye mokolo mpe Nzambe akovisite, abimisa makambo, akobimisa makambo. Nazoyebisa yo, nazoyebisa yo, biso moto ozalaka na baleader, biso moto oyebi makambo, okomprendre. Mare alia ye wana komofana na Kisasa, nakoloba yango na bemission ekoya. Bato batikaka na eloko ke mare alia ye wana komofana na bakisasa, na kocontinue yango na émission eya. Tunaka baquestion mosusu, bato bazela yango. Tosila no na mare alia. Mare alia komofana Kisasa eza fonctionne. Consiste te, parce ngambo nazoloba makambo yo ozalaki te. Nalobi ke nakoexpliquer yango, bato bazela yango, bato babenga bengo, batala jour mosusu tokosala na interview, réponse nango ekoya, nakoexpliquer bato ntina nango. E mama mwana nga ya liboso wivi noka mama ivaka na oyo boyembaka mama iva. Sikoyo moto abebisa foyer na nga mwa moke na mama mwana na nga liboso ezakoma na thrombose lelo ve Joski Kiambukuta. Bofandaka, boyebi histoire te. Mama mwana nga Enoki nde toyeba ala 24 ans, okokisa 25 ans le 20, le 17 novembre. Vie eza baparcours, vie eza parcours, parce que pilipili na tomate baataka varese moko, me babeta équipe moko te. Pilipili aza mpona koswa, tomate aza mpona kopesa mwa nuance na supu. Nga déjà nakomo vivre na bandenge moko, na bandenge bamboka oyo Kofi azoluka nga na bandenge moko boye. Yango moi nabungaki mwa mikolo ebele, na nosala so interview te. Donc na makasi kaka ya Nzambe nde tosambela yango, mona sala effort, tomona no mpona expliquer bato danger naza nango. Donc nauti kutu korisquer quelque part kaka tozali na baliwa, mais moyen kotya mpe na badétermination eza te, parce que Nzambe ayebi kaka ndenge aépargnaki nga. Voilà.